Na yebi vrema tina ozo silikate komedien na biso. Olobi, mwana no azana 16 ans, mwana mobali wana 26 ans, pe basali eloko mokote, basangisi nzotote, me mobali azo lingae. Me namoni eloko, Renat ifoke ozo silikate, likambo mususu zawana te. Bon, liboso fona ebisa yo, pourquoi tina okoko silikate? Parce que, Emerald a 16. Moi, na maman salu, moi, na Jojo, a 26 ans d'âge. Oh, 26 ans. Mm-hmm. Parce que, Emerald a 16. Moi, na maman salu, moi, na Jojo, a 26 ans d'âge. Oh, 26 ans. Ana 16. Moi, na maman salu, moi, na Jojo, a 26 ans d'âge. Oh, 26 ans. Et ça, c'est tout bien de spriter. Quand a le même maman, na maman salu, maman lombe, kaka ye wana maman wana. Afana mwa na yaza na 26 ans mobile. Comme on est Jojo. Ana 26 ans. Jojo wana, akoma ko avancer mwa na Renat Emerald. De spriter. Kaka le même maman wana, maman Saloum. Maman lombe, kaka ye wana maman wana. Afana mwa na yaza na 26 ans mobile. Comme on est Jojo. Ana 26 ans. Jojo wana, akoma ko avancer mwa na Renat Emerald. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko totala malamu. Renat ikofe aseliki boyoki ba krize asali. Mwana ne azana 16 ans. Ndenge yemoko balobeliye na muninga na ye komedien azape pa na ye. Alobi, mama wana azana mwana ya 26 ans, alingaka mwana ya Renate ya 16 ans. Asombele meme telefone apesa ye, mwana ngope abombaka. Mama, ndenge kaka, bakenge la kabana amoni mwana naye na telefone. Tangu amoni mwana naye na telefone, alobi na mwana naye abimisi verite. Pe mwana naye alobi, abombaka basekelango pwa lobaki na ye, soka bimisi, akolimu saye. Donc, menace. Mais bon, tozo lobela nanu menansu wanate. Na yebite sogeza ya solo to ya lukuta. Meto lobela mwana 16 ans na ya 26 ans. Mukolo bien sir. Me eloko ezana kati mwana mobali. Ti abanda ko drage mwana 16 ans nanu abimina ite. Ti asombelie telefone. Nanu abimina ite. Alor, mwana mobali wana, sikoyo, akomo menaseye, soka yebisi mamana ye, akolimwa. Melika munin ya mabe mwana mobali, asali deja, po aloba, akolimu sa mwana wana. Plasi wana, ezana sans te. Po soki mwana 26 ans, akoki ko bima, na mwana 16 ans te, poza miner, eza logique, eza pena loi. Me epe kisamite, mwana 26 ans, akomo linga ya 16 ans. Surtout soko zane intention, abalaye.
arobale na 18 ans, na 20 ans. Et peki samite, na yebite, na mibe kwa, bon, na mibe kwa Congo, na yebipe, et peki samite. Mais na mibeko parallèle, tango na zoloba, mibeko parallèle, ezaka nenge nini, oyo, eloba maka na munoko. Oyo neti mutakoko loba, soko sali boye, na kokotsa na lubwaku, obima sosute, obi sala, 3 mois. Donc, mibeko parallèle. Oromo na pe bakangio, osali pe 3 mois. Mais na compte, ya loi ya Kongote, ya mibeko ya Kongote, mais ya mibeko parallèle. Bo comprendre non? Bon. Ata bo comprendre te, mais bo jui ide. Ponga pe na lobaka, di n'importe quoi. Mais boyo kakaka. Il s'agit ba ide nabino e kende boyeba soki na loba nini. C'est de ça qu'il s'agit. Alors bandeko mwana 26 ans oyo Renate alobi mama na ye aza n'influence na lupangwana mama na ye achakutu mibeko voiture na ye fwekota kaliboso avant ya bangwe kota. Pe Renate atosa. Voiture à Renate et koma kolala soki wapi. Bango moko balobi. Renate afutaka sentinelle, mais voiture nae elala kalibanda. Donc elakisi, mama wana tangwa lobaka Renate ayokaka. Alors, sikoyo mwana oyo ya ye. Ako menase mwana Renate, pourquoi? Etant que nanu a touché été. Nanu basangisi nzoto te. Ako menase na nini? Ya na sens te. Meto sala kaka a menase problème ezate. Mais kolinga. Oui, ako kolinga. Bandeko. Différence, il y a combien d'âge? 10 ans. Eza et belé, oui. Mais na ba mboka, oyoyo, y a Afrique. Y a ba tiers monde. 10 ans, différence, ezali normal. Et koko sa la limite, mais ça normal. Pe mobali, o a l'équipe mwasi na 10 ans. Soki penza alingi mwasi wana. Chaque fois, bolingo banumata. Sikoyo mwana mobali wana. Soki asombela mwana ya Renate telefone. Mwana ngope abombango. Ndeko mobali akomaka. Mwana Renate pe azongisaka. Bandeko. Bazalaka lupango moko. Ndeko wana ya 26 ans azalaka. Na lupango wana mena likolo. Renate na se. Renate amonaka mwana wana mubali. Renate na mama ya mwana wana mubali. Bayoka nakate kaka ba diskisyon er moko basololi. Me mwana wana mubali. Na Renate bazaka na problème ite. Pe mwana wana ya mobali, na mwana ya Renate, nanu balakisa atane longi teke bazana problème. Elongi ya mwana Renate, nanu elakisa te pa ya mama na ye Renate, ke abangaka voisin. Bandeko, li solo oya Renate ezali ndenge tozo ke langote. Ezali ndenge mususu. Renate fazonga aloba verite. Ata azana tor to azana torte aya koloba verite. Bandeko, poso ki mwana wana alingaka garso wana te, surtout lo kola azana 16 ans, mama na ye alinga komona changement na mwana.
soki mwana wana alingaka garso wana te, mama na ye aninga komona quelque chose na mwana mobali wana to na mwana ne po bazali lopangu moko. Lopangu angope ezali ya 600 mètres carrés. Bandeko. Likambo mususu ezawana. Pona ko yeba likambo mususu ezali. Pourquoi Renate azo baze mingi ko yebi sabiso karakter autoritaire ya mama wana na lopangu. Pourquoi azo yebi sabiso yango? Donc elakisi po echa pua na lisolo ya mwana na ye na garso wana. Po mwana na ye na garso wana soka landika ka beta lisolo na bango bokokotu na ye ba kestu ebele. To muto ya tindi bokotu na ye ba kestu ebele. To na ba komantere bokotila ye ba kestu ebele. Yango wana soka lobeli mwana ne muke alobi makambu oyo amonaka ya mabe epa ya mama wana. Alobi yango ebele on dirait sije ezali ya ye na mama wana. Menjoka likambo ye kolobela biso base nango base ya badone base ya mbonge base ya rando ezali mwana oya mwasi ya 16 ans na oya mobali ya 26 ans. Donc il fallait le belabiso wana clair et net. Mazo bomba. Yango bomoni ngana salaki émission mususu. Na lobaki lokola Renata Renate azolo baboye c'est que mwana na ye bafungolie na se yango ninga porter plainte. Menzo kande Renata tindi mutune aloba ke mwana na ye basimba ye memi pa na garso wana. Me alor, soki garsongo ya 26 ans, asimba mwana no te, akoti ye te, afongoli ye te, me biso to salani. To silika po azo linga ye, me no, akoko linga ye, apre 18 ans na 20 ans, babalani. Pe akomo kota ye, soki mobala kozana 30 ans, ye 20 ans, babalani. Yabiso nini? Bon, yabiso toko felicite. Na yebite Renate, soko bandolela. Bandeko, eza, pona Renate, eza kaka, pwazana mwana ne yaliboswa mwasi, azo lengela ye na model na ye, azande ko exagere. Azo lekisa mundelo. Mwana batushe ete, bafungoli ete. Pe mwana ngo na garsongo basololaka. Bazo kontinye pe kosolola. Mwana pe abombi telefone. Siko Renate azoloba. Garso wana azo koti saye makambo mabe. Makambo nina mabe azo koti saye. Ngana yebi kaka azo loba ne maloba ya bolingo. Azo loba antuka na sepela kanayo. Na aj oya 16 ans. Soki na yoki banjemba luambo. Tango baba nako linga. Basi baba nako linga na ba 16 ans ba 14 ans. Mbelelo sina balio. Me bon, na kozela kaka ba 20 ans, mozali yanga, zwa telefono yo. Na kolengi la uloko la maki, cheko koma na 22 ans. Se posible, mwana mobali azolo babongo. E lakisi kaka te, mwana mobali azwe telefono, azolo lakise makambo mabe,
azo kotsa ye po ya tikela inzela adinda. Mais non. Nanu bakomi na bisiga wana te peto yebite soki mwana mobali alinga koma wana to akokoma wana te. Renate eloko akokosala a edike mwana na ye. Mais azana tina te akende pekisa mwana mobali akende lobela mama na ye. Mais non. Po mwana wana ya mwasi soki abombi telefone ya muto bazane lopango moko azo pike be krizite azo lamuka bien azo seka asali pe tu abomba telefone mama na yako komona ngote epi mwana mwasi ozoloba bakokotse makambo mabe me ayebike mama na ye akontrolaka ba telefone na ye sans que mama aloba. Donc mwana aza deja mayele. Elingo loba boy. Mwana wana soki ikofe arbanda kogende ko gangela mibali oba kolinga ye. Alors Renate fwa prepare na Kinshasa wana lokola mwana komi na 16 ans. Ha nanwa kati ba pualite. Zala sir. Renate bongama. Okendeke. Nalupangu moko moko. Okende lukaba mama. Ya mibali. Oba kolinga. Mwana na yo nanjela. Nekol. Na wenje. Nalupangu mususu ekangama. Na terase zaga na kuwe. Surtout awa ba birode ba yaki po bakanga yo ba birode ya 26 ans na 24 ans bangope bakuluka bamona elongi ya mwana mwasi oyo yozolo ba ana 16 ans soki bangope baza ba célibataire ba bando konte akomi na 17 18 alors avant koma na 18 bangope bakotyali toi. Bazela akoksa 18. Seko birode ya 24 ans. Akufela papa na mama. Renate ifoke. Seke. Okutana na yemoko. Okutana na propre. Birode oyo. Ayako lukayo. Meturu wana yako lukote. Yomu toko lukaye. Ye akoyambo na respect kombo kilo. Mais bon, maloba o yoko bimisa, yangonde ekotinda akoma biro 0 to biro 4. Lona il nobe jeune garçon. Nabi e boka balte poani. E kom kaba tata bat ba okufa la bano de li vene do akomo kabila. Si mbala ba generasyon na se ba kabali souti. Mbala ba generasyon la kona ba pacha la pede. Eh, hey, buka baso ti poani. Pour mon ambala génération na kabelio. Eh! Ya ya. Taka ozwate. Ata 5000 francs ozwate. Nako. Eh. Hey. Bolo, bazo banga. Nako na banga na binote. Sobo ko beta na place bo mon beti na binu. Taka na oyela binu sus. Buka ba ti poani. Bo taka binu bo zoka na salle de sport bo vimisa parquet wana nzala. Tant que papa n'a pas de faute, on souffrir. Non, il dit ça. Pour moi, je suis un garçon au Kaba. Attends, 1%. 1%, on a bien. On a 9 millions. On a habité. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignonso. Il y a Elengiakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, la famille, Elengi ya Komba Congolais TV vraiment.
chaîne de ça qui y a pas de je vais qui a ma tata à l'époque, c'est moi, c'est un hermain d'âge. Donc, on va que ça me donne la zaki. Ya boss na biso JP Kiama eh nzamela ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba hein Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi à Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyo sur Elengi à Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, on a parlé de la Komba, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ce qui est au cours. Il y a JP Kiama, à Ebos, les boss, il y a ni à Mendanger. Donc, on va que ça me donne la Zaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama. Eh, nous sommes là. Ba boss Bazali, eh. Ba boss Bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vous êtes dans Elengi à Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi à Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour, je suis venu à Elengi à Komba, pour aller se dire vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ce qui est au cours. Il y a JP Kiama, à Ebos, les boss, il y a ni à Mendanger. Donc, on va que ça me donne la Zaki. Il y a boss Nabiso JP Kiama, eh, nous sommes là. Ba boss Bazali, eh. Ba boss Bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.